Mbote, mbote bandeko ya solo bongo mpenza toye lisusu lelo kaka solo bongo bandeko mpona kotangela bino mokanda na biso kaka ya les saboteurs de l'authenticité. Ya solo bongo tobandaki na molongo ya liboso na nzela tosukaki na nzela ya motoba lelo tokotangela bino nzela ya sambo bongo tokotatamana to tokokoba bongo ya solo na nzela ya mwambe mikolo mizali koya. Ya solo bongo yambo ete natangela bino mokanda na biso ya les saboteurs de l'authenticité, esengeli na ngai namilakisa epa na bino. Ya solo bongo ngai nkombo na ngai Sikoti Mayuma Tembo lya Mwanda. Mama na ngai azwami bongo na etuka ya Bwende, tata na ngai azwami bongo na etuka ya Kindamba, yango ngai nazali bongo solo mpenza Bwende Kindamba. Kedikaki bene bampangi mono ya yeno Zikoti Mayuma udiame vwilu muluvula la Bwende sediame vwilu muluvula la Kindamba idina mono imwe Bwende Kindamba bambuta ye bayaya yenge kieno bandeko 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 mibali mpe bandeko basi ya solo bongo mpenza losako na bino esika nyonso bino bozwami matondo na yango tokowumela mingi te totanga bongo mokanda na biso na nzela ya sambo. L'église coloniale dit que les ancêtres négro-africains adoraient des biteke. Les biteke, donc bah, la statue, hein, des idoles, des idoles, des statues. Pourtant, quand nous regardons dans la Bible, nous voyons que là aussi Moïse avait utilisé une statue de serpent en cuivre pour sauver les Israéliens en péril. Pour partout où l'Église catholique s'implante, il y a toujours beaucoup de statues de la Vierge Marie et consorts. Les protestants préfèrent cette statue qu'on appelle la croix de Jésus. Cette croix peut être en bois, en métal ou en encre. Allez en Asie et vous verrez des statues du Seigneur Bouddha, de Brahma, de Siva et de Vishnu. Quand les négro-africains utilisent des biteki, l'église coloniale dit que c'est dit que c'est le diable. Les mêmes biteki utilisés par des blancs deviennent la parole de Dieu. Ya solo bongo mpenza bandeko longia Kongo nde Mwanda Nsemi ye azali bongo mpenza solo kotalisa biso ete mindele ntango bango bayaki solo bongo mpenza na mboka na biso bazalaki solo bongo kobungisa biso nzela pamba te soki bango bamoni bino balobi ke bino bozali kosambela ba ancêtres na bino donc ya solo bongo mpenza bozali koadorer ba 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 ancêtres bozali badiabulu donc bozali bato mabe donc balobi ke tobunga nzela toza bato malamu te po tosambela lolenge na bango ozomona donc ezali ntango ndenge moko mpe ntango bango bazwi Moïse azwi ya solo bongo mpena nyoka oyo ya cuivre asaleli yango mpona kosauver bana Israel ntango bazalaki na bobungi ya solo bongo mpenza bango balobaki ke ye asali bosolo kasi soki biso tosali yango balobi na biso tozali badiabulu tozali kobunga nzela kasi soki okei na bamboka ya Asie okomona bango baza kosalela mpe bastatue na bango yango tomonaka bisika mingi okomona babuda komona babrahma basiva na bavishnu kasi soki biso tosaleli oyo ya biso tozwi fumuki mbangu totie wana tozwi bayaya nzinga totie wana tozwi bakulu nsaku totie wana bafumu mpanzu totie wana totie bango na bilembo na banzete po tokanisaka bango na nzete wana to na ekeko tosali wana na biteki wana bango balobi ke biso toza kosalela badiabulu kasi bango moko basalaka kaka mpe lolenge moko ata na Asie basalelaka yango ozomona kasi okomona mpe biso kuna na mboka na biso ya Katiopa bato mosusu mpe bakoma kosalela Buda azwi mpe ekeko ya Buda atie wana aza kosambela kasi soki babiso ya koko na yo Alobi wana ezali diabulu, makambo moko ya kala, makambo mabe. Tala buzoba esika tobunga, bandeko na biso. Yango lelo biso tozwi makasi ya koya pembeni na bino mpo na kotangela bino mokanda, mpo na kofongola bino mpenza nzela oyo ya bosolo, boyeba bobiso ezali wapi. Totanga lisusu, esengeli te totya maneti mpo nkokoso ezala te na maloba oyo tozali kotanga awa. Pour l'Église coloniale, la couleur noire est la couleur du diable et de l'homme peut évoluer. Les Japonais, eux, disent que la couleur noire est la couleur la plus grand développement. Ainsi, dans les arts martiaux, l'homme le plus avancé est appelé ceinture noire. Dans le lieu saint de Mecque, donc l'islam, entre parenthèses, l'islam, il y a une pierre de couleur noire. Donc, ya solo mpenza bongo bandeko, balobi ke mindele, hein, donc baimpérialiste, hein, na baoccidentaux na monene na bango nyonso, bango balobi ke couleur ya moyindo ezali couleur moko mabe, hein? Langi oyo ya moyindo ezali langi moko mabe. Kasi tokomona bongo solo mpenza na mboka ya Yaponi, na Japon, bango soki moto azokokola na mosala na bango ya karate to na mosala na bango ya molimo, ya solo bongo mpenza bapesaka ye lukamba, donc ceinture na monoko bapaya, ya langi oyo ya moyindo. Ya solo bongo mpenza bandeko, tala mindele nde baya kobebisa biso. Tala mindele, bandeko, na koyebisa bino eloko moko: eloko nyonso oyo engengaka, oyo oza komona eza kopelisa mwinda, eloko wana, eloko ebomama na se, ezalaka mwindu. Ndakisa, omoni soki opelisi koni, soki opelisi koni, ezokopela, ebimisaka milinga ya pembe. Milinga tozolobela, ebimisaka milinga ya pembe. Kasi na se nango, mpo milinga ya pembe wana ebima, esengeli na koni ezika. Ntango ekozika, eloko ekomaka mwindu. Donc mwindu nde ebimisaka balangi nyonso. Omoni soki opelisi ata chemise na yo, ata nini, ekebimisa, ekezika, ekomi couleur, donc likala oyo biso tobengi na Kongo, na Kikongo, makala. Ekomi makala. Ntango ekomi makala, kasi ebimisaka bacouleur ya ndenge na ndenge. Donc na biso bato toza tozokola na initiatique, toyebi ke même ata moi, moi eza eloko moko malamu na mokili, epesaka biso vie, ekolisaka banzete, esalaka nyonso. Kasi na moi wana, ntango ebrillaka wana, ezobimisa bacouleur ebele ebele, ezokopesa bangelingeli. Na se nango, eloko ezalaka mwindu. Donc tokokende mosika te, tokangi na parenthèse wana, toyebisi bino kaka ndenge na mbala nsima nde tokotangela bino nini. Ubie soki bolingi boyeba makambo nini nalingi naloba wana, bokende na maziko ya Bundu bya Kongo, kuna nde bokoyekola moi mwindu wana ebombamaka na se kuna ezalaka nini. Donc faut bokende na maziko ya Bundu bya Kongo. Na suka, na kopesa bino babalabala oyo nyonso esengeli mpo bokende na Bundu ya Kongo, botanga, boyekola. Mpo biso tokendaka aleluya ame te, tokendaka nini te, tokendaka koyekola, kotanga makambo ebele ebele. Totangaka liboso bonzambe, na bonzambe totangi mayele na ye ya Nzambe, donc la science, et puis totangaka susu mayala oyo tobengi la politique na monoko ya bapaya. Bato to tatambana kotanga makambo na biso. L'Église coloniale ayant réussi à implanter les dégoûts de la culture négro-africaine dans la conscience des négro-africains christianisés, essaye un peu de parler des ancêtres négro-africains à ces nègres christianisés et ils vous diront avec mépris: «Laisse-moi tranquille avec ces histoires des ancêtres.» Ainsi donc, l'Africain aliéné religieusement mépris de ses ancêtres et adore Abraham, Isaac, Jacob. Ces pauvres chrétiens ne savent même plus comprendre que le fameux Abraham est lui aussi un ancêtre de blanc. Ya solo bongo mpenza bandeko, totangi awa, tomoni mpenza ndenge longi Kongo nde makandala nde Mwanda Nsemi Mavwemba Nkosi, l'amateur de lion, alobi na biso awa mpenza ke tokomona ya solo bongo mpenza na motu moyindo oyo asolo asala bongo mpenza kodefa bonzambe ya bapaya. Soki olobi na ye ya solo bongo mpenza, kende mpenza kosambela, alobi na yo mpenza ke non, tiekela ngai kosambela makambo ba ancêtre na bino, makambo bokoko na bino wana. Makambo wana eza makambo ya pamba pamba, tikela nga ba masapo na bino wana ya pamba pamba wana hein? Donc yango wana tomoni bongo mpenza bato moyindo ndenge mpenza bakanga bango minyololo mpenza na mutu bongo bakanga yango na eh, minyololo mpenza kanga ye boma ye donc kanga ye ozomona donc bakanga biso mpenza minyololo na mutu moyen lolenge oyo biso tokoki kobima na makambo wana eza te. Yango omonaka bato mosusu soki ozo koyebisa ye ke mpona tobonga tosambela kaka bokoko na biso, tosenga na bakoko na biso baya kobikisa biso, bango balobi ke abale bakoko batotatama na bango kaka ya solo bongo mpenza na makambo na bango oyo bamemela bango komemela. Est-ce que bonzambe balakisaka yango motu to babotamaka na matondo? Pour renforcer le mépris de l'homme noir envers la peau que Dieu lui a donnée, le colonisateur a fabriqué les savons Ambi et introduit les cheveux importés dans tous les pays négro-africains. Donc, ya solo bongo pena bandeko, bomoni bandeko na biso, hein, bakoma pena kobebisa loposo na bango mpona nini? Bamindele bayebisa bango ke baposo na bino wana eza malamu te, eza salite, eza boye boye, hein, bamemeli bango bambi. Ozomona bamama na biso bakoma kopakola yambi, bakoma kopakola yambi mpo bakoma poso ya langi ya motane, hein, mpo bakoma ndenge wana. Kasi nga na bayebisaka bango bakomaka bangulu. Omoni soki bapakoli biloko wana nde bakomaka bangulu. Soki obeteka mbata motane ebimi, ngulu abebisi loposo na ye. Kasi ya solo mpenza bandeko, bato wana babebisaka baloposo wana, soki akoli akoli akoli, omonaka nini? Omonaka bango awa batondi bamwindu awa. Donc Nzambe azolakisa bango donc ndenge bakomaka sikoyo, azolakisa bango ndenge wana mpona nini? Mpo soki bakomi bamwindu boye, eh? Poso ezofinga, ozofinga Nzambe, Nzambe nyama na yo, Nzambe osala ngai mutu mwindu, Nzambe yo oza mabe, Nzambe yo olingaka nga te. Azoloba na Nzambe alingaka ye te. Donc yango wana ezopakola babiloko wana, bamafuta wana, bahydroquinone wana, mpona nini? Mpo akoma na poso lokola ya mundele, poso mabe. Nzoka nde mundele kutu alulaka biso, alingaka biso baposo na biso. Yango wana omonaki ndenge babomi ndeko na biso na Amerike. Mpona nini? Ozomona bino bato boza kitoko, boleki biso na kitoko boye. Sikoyo ata amateli ye afini ye, donc azokipe kutu te, aza kuna te. Kufa soki okokufa, kufa na yo, oleki nga na kitoko. Motema mabe, motema mbindo, po biso toza bato moyindo, eh? Donc ozomona ke toza makasi, batia biso makila kitoko. Donc soki bolingi boyeba makambo na kotalisa bino ya moi ndenge engengaka wana, eloko nde bongo na kati. Donc soki boke koyekola yango nde bokoyeba ntina ya poso na yo, eh? Donc soki boke na babundika Kongo, eh? Bokoki koyekola, bokoyeba ntina ya poso na yo, eloko nini ebombami na kati ya likala ya mwindu. Donc yango Nzambe asalaka ndenge wana, soki atie bino bopakoli pakoli biloko wana, suka nango omona kaka mwindu ezongi ya mabe, okomi okomi salite, bato bakomotala ona nkele. Tala mama koko ya mutu mwindu, oyo abota abatela poso na ye ata akomi mokolo, kitoko, kitoko, baride eyaka noki te, azoya malemi malemi, banduta eyaka na ralenti. Ozomona mama wana, tala kitoko. Kasi soki ye atiaki babiloko wana, bipakola pakola wana, ntango akoma mwindu, eza mpo bazoyebisa bana bazoya na nsima ke botya te, tala ndenge ye akomi, bolanda ye te. Donc bino esengeli bozala sembo ndenge Nzambe, Tata Nzambe asala bino. Kasi soki botie yango, bokokoma lokola mama wana. Kasi bandeko na so bayokaka te, na mibali bakoma lokola bangulu. Nga soki mobali aza solo solo solo, nga mwasi oyo apakolaka biloko wana, kozala ndenge solo solo produit. Donc na kikongo babenga yango ntsudu ya lute. Oyebi ntsudu ya lute? Solo ya mbisi oyo epoli wana, soki oyoki yango kaka ebimisi biloko nyonso nzoto, esali yo malamu te. Donc botika kopakolaka kofi, donc kopakolaka kutu te, botika kofinga Nzambe oyo asala bino bato mwindu. Soki ozofinga Nzambe, suka nango akobeta yo. Dans le monde entier, les sages avaient l'habitude de parler en utilisant des proverbes. Lorsqu'on parle de proverbes qu'utilisait le blanc, on l'appelle cela la parole de Dieu. Mais lorsqu'on veut parler des proverbes qu'utilisent les sages négro-africains, alors l'église coloniale appelle cela des choses charnelles. Bandeko ba ngai, bolimbisi, namela mwa mayi. Matondo. Namela mwa mayi mpo nalimbola bino moke. Bandeko na ngai, bomoni ndenge awa soki biso tozosalela ba proverbe na biso neti lokola tolobi kiaku kiaku kiangani kiangani, hein? Mondele soki ayoki yango, soki tobaloli yango na bandenge na balolenge nyonso ezokoloba kiaku kiaku kiangani kiangani, hein? Omona mondele akoloba eh, mais eza mabe, eza biloko moko charnel, kosalela yango te, eza nango makambo ya mokili, eh? Eza nango makambo ya mokili, kolanda yango te. Mais soki bango balobi ya bango nde malamu, Ya bango nde malamu, ya biso nde mabe. Kiako kiako kiangani kiangani elobi nini? Ya yo ya yo, ya moninga ya moninga. Ndenge biso toyembaka nzembo moko na Burundi ko kude kuso kusobi kusompa nzambe ya nganiko, eh? Kodefa, eh? Soki tolobaka na monoko na biso ya lingala créole wana, monoko fabriqué wana, eh? Kodefa eh, nzambe ya bapaya te. Donc kiaku kiaku kiangani kiangani, soki osengi na bakoko na yo bakopesa yo, kasi soki oso okoki kosenga na bakoko ya bato mosusu okozwa te, olinga olinga te okozwa te. Tala, tovandi, bamindele bayela biso depuis 1400 ti lelo, ezosala sikoyo 600 ans. Eloko nini tozwa? Eloko nini tozwa? Eloko te, zero. Nkatu munkatu na kikongo tolobaka niet, zero, nkatu munkatu na kikongo tolobaka nkatu munkatu, eloko te. Ozomona sikoyo, tala mindele basambelaka ya bango, tala ba chinois basambelaka ya bango, tala baindien basambelaka ya bango, eh? Tala bamarocain, banani, baarabe basambelaka ya bango, tala bango kaka komata. Tala biso musonda, ndenge balobaka, tozokosundama kaka, tozokosundama kaka, tozokokita, tozokokita na makambo nyonso, na tout tozokita, tozomata te. Yango biso toye mosala ya kotombola bino, kofongola bino bacerveau, botombola molimo, bongo mboka na biso ekomata. Tozwela bino, boyeba bobino, boyeba kati na bino. Omoni, eza boye, oyo oyo yo moto obunga, oyo koko na yo, omoni, bozotalana. Soki koko na yo aza bomoi, bozosolola, bozosolola, ozomona. Ale ye akufi, atikali nde kaka awa. Yo sikoyo ntango omoni koko no akufi, opesi ye mokongo, bandi kokende, ozomona. Ale nyonso abanda kolobela ntango azalaki bomoi eza lisusu na yo te. Yo bandi kokende, obandi kokende, oke obungi nzela, ozomona. Sikoyo mpona nini otiki koko na yo mosika, obandi kokende mosika, ozobungisa kaka mpo ye atikali nde kaka wana, yo sikoyo ozobunga, ozomona. Donc alors soki yo opesi ye mokongo ndenge mo ndenge opesi ye mokongo boye, ye mpe apesi yo susu mokongo. Donc moye omizonga na esika eza te, natombola maboko, moye omizonga na esika eza te, mpo ye atikali awa, yo okei, ye amoni kopesa ye mokongo, ozozonga susu te, ye mpe asali nini? Abaluki mpe apesi yo mokongo, yo okei, ye atikali. Soki ndenge nazoloba boye, soki obandi kokanisa, obandi kozonga, obaluki, obandi kozonga, obandi kozonga, obandi kozonga, obandi kozonga, koko na oba kosala nini? Ah, mwana azongi. Ah, abandi kopesa yo lisusu sikoyo na molimo, abandi kopesa yo na molimo aliyo, obandi komata, obandi komata, obandi kokola. Ngai, yo, ye, biso nyonso tobandi komata ndenge wana, tokozwa sikoyo mayele ya kotonga mboka na biso. Ata mondele aye akosa biso net, akolonga te. Soki aye alobi i, yo mpo olobi na ye i, alobi na yo a, yo mpo olobi na ye a. Ntango wana oloba soki ngai na yo neti biso sikoyo nde toza na mboka isi ya Kongo wana, ata ye epai neti epai ba tolobaka ndakisa na Zambie, eh, po Angola biso toza na biso biso moko des fois, hein, baza toza na biso bato moko aye na Zambie kuna, eh, i o ona tokende mboma moto wana oyo aza kuna na Congo, na Congo kuna, po yo ozwa nkita, biso mpe tozwa nkita. Soki alobi non, moyen moto wana kota aza te, yabi iye te, wana aza ndeko na ngai, yo okokota te, awa ya koboma biso ndenge. Donc biso nyonso tokotombama nzela moko. Donc yango biso na boyi ya koma tozoyemba kato katiopa, nzembo wana tozoyemba Afrika ya mpadi na kuiza. Donc soki Afrika na nyonso etombwami, ale bango nyonso bazwi conscience wana, bafongoli fongoli ba cerveau, moyen moto awuta mosika ya kokosa biso aza te. Afelika diampa dina tungwa, yango tokotonga sikoyo Afrika na biso mosusu ya sika. Afelika diampa dina tungwa. Ya solo bongo mpenza bandeko, moyen ya kokatama na nzela mosusu eza te mpo na kati kuna makambo mingi ya minene eza kuna. Yango naboyi kozwa yango mpo soki nazwi yango ngonga ekozala mingi te. Kasi mbala nsima tokotangela bino mwambe bongo kokoba mpenza makasi makasi tosilisa molongo na biso, kapu na biso ya liboso, nsima tokokota na kapu na biso ya mibale. Donc yango wana bandeko na ngai, soki bolingi bobakisa boyebi oyo, bozwa yango mpenza na solo, na kati mpenza ya nsina, donc na source, esengeli na bino boya na Bundu dia Kongo. Na Bundu dia Kongo bokoyekola ebele. Donc awa bo na Belgique ezali bongo na chaussée de Wavre 78 na 1050 Bruxelles, donc na Matonge, na Pedenam, porte de Namur. Kuna tobandaka solo bongo mpenza na 10h30 ti tosilisaka na biso 12h30, 13h tosilisi na biso. Après tobandi masolo na biso ya mike mike. Oyenga wana eza nango mokolo oyo tokumisaka bakulu na biso, donc tokumisaka ba ancêtres na biso, tokoki kosolola moke. Mais bangonga na biso tosambelaka ezali 10h30 ti ya solo bongo mpenza na 12h30, au plus tard 13h tosilisi na biso. Soki bolingi bokende na bato baza na Paris, ya solo bongo mpenza bokende na Rue Rose numéro 29 na Porte de la Chapelle na Paris. Kuna babandaka ya solo bongo mpenza na ngonga ya yambo nsima ya nzanga, donc na 13h, na 1h, 13h ya après midi babandaka ngonga wana. Kuna nde nayebi te basilisaka ngonga nini, kasi nakanisi 15h basilisaka déjà. Donc tozala na culte normalement eza 2 heures de temps. Donc yango mpena bandeko na kosenga bino boluka boyekola makambo oyo, mpo biso nyonso tu na katiopa tofongola babongo. Ozali kuna bakosambelaka mingi na kikongo, kasi soki oyekoli makambo oyo nyonso, okei oza moluba, okosambela ndo na tshiluba. Oyekoli nyonso, oyebi ndenge nini okoyeba kosenga na bakulu na yo. Oyekoli, ozwi initiation ya ba formule wana nyonso. Mungala akosenga mungwandi, akosenga na kingwandi, ngombe akosenga na kingwandi, na kingombe, mongo akosenga na kimongo, balokele bandeko na ngai bakosenga na kilokele. Parce que biso nyonso tu ya solo tata Nzambe moto asala biso. Kasi soki oki mpo balokele, okolia bilia oyo babengi pondu ya lifolototo. Soki oye pa ya baluba, okolia matamba. Soki oye pa na nga mokongo, okolia ntoba nsaki. Omoni Nzambe ndenge asala biso. Donc eza ba fleurs na ye aloni loni partout mpe engelisa mboka na ye. Tozali ya solo bongo mpenza biso nyonso bayindo, biso nyonso bato ya mboka moko, kasi Nzambe apesi bato na bato mwa lolenge na bango ya kozalela. Ozomona biso atiala biso, tala bangunza ebele pa bakongo, bangunza bazalaka pa bakongo. Mpona nini? Mpo biso nde tokoya sikoyo kosunga bandeko na biso mosusu ndenge mosala oyo nazosala, po tosunga bango bayeba ya solo bongo mpenza kosolola na bakoko na bango, mpo ete totombama molimo, totonga katiopa na biso oyo tobengi Afrika diampa, Afrika na biso ya sika. Ya solo bongo mpenza napesi bino nyonso oyo mozola ngangu lelendo na bolingo nyonso, na mayele nyonso mpe na nguya nyonso oyo tata Nzambe atiela biso makuku matatu malamba kongo, le trinité céleste. Ingeta ibobo mosala muyenge bampangi, ingeta ibobo eibobo.